So alinga 5 kilo nazwi nake bana yango na mboka. Mpo na mboka basenga mbongo te ka ba cuivre. Nake bana nga na mboka. Te nayebi banzela ebele kokoma mboka. Nga na biso na zika bwatu nakoti sese oka to pêche ti mboka. Kokende mboka ya facile nga pona ke mboka eza eloko. Nga na kisasa nga na kende tala mboka noko pekisa nga na koma te. Nga na technicien partout. Nake bana nga na mboka. Mpo na moni basi ya kisasa somo ata otyeli te bosola moke moke android. Moto abali yo ozosola moto mosusu android osola na nani? Te na peso shema mwasi ya mboka kuta aza bien soki obali mwasi ya mboka oza à l'aise. Soki oye na ye nakobebisa tous les chaînes otikaka RTNC. Mpo na information na ba film ba bonjour. Po basi mpe soki batali kaka théâtre ba film ya novelas abebi. Omoni mwasi yango bana na mboka ya naza à l'aise. Ya notaka RTNC. Po esengo kovanda na vie nde balukaka makambo wana esila. Biso bato ba manka perte eza to daye daye ko nango eyaka tokende mokili dimo nde ya. Omona te bapiaka nde balukaka liwa. Soki te nakufa na ngai ya fila akufaka esaka nini? Sakana. Oyo eza kwa te inda. Na mokate da to na makambo eleki corona na kilo so mais na corona. Tokende na corona wapi? Tomona corona kwa maladi moko ya jaune nde bato bakufa na corona nde balingi liwa. Yo ba dego eleka. Yoka ebolo bandi ebola na 6 heures na 6 heures 9 heures okufi. Oka diarrhée ebola te. Soki benga diarrhée ngo ezali rougeole ba choléra. Ozwi diarrhée na 6 heures 6 heures 30 okufi. Nayebisa yo osanti mpenza ke eh osanti boye kote topemaka eza to sikoyo be motema ekomi kote ebima na se ebeta motema yeyo zongi zongisa motema eh! Sakana oyo eza bashema tala ah, bamaladi eleka tala boye na maladi eleka corona yo tala naseka bino oyebi eh, ndimanga awa kwata kovivre na Congo faut oza challenger ye bango soki oboti 3 bana 4 5 kotia bango cours formation militaire oui chaque jeudi tia rouge banguba lokola edinde ba likolo luka mapa kokauka to bafuti pesa bango mwana akolia ngo na courage seke mwana moko atotini angola koya na diamant so omoni mwana moko alia moke moke asanzi ata basengi yo congé kotinde te bolole kufa na ye lobaka yo mikumba na te soso comprendre napesi ba périmètre wana nde bashima. Ya pete na se boza déjà consolé et Fidèle Kazadi maman na ela en direct na Afrique du Sud et pasta ba papa lopango pe batomboki ba beta dirigeant sozo créer ba trouble ezui mabala ezui ba losambo et kozwa ba tata lopango na ba maman lopango na ba locataire mikolo ba bi relation eza te entre ba ba bailleur na ba locataire. Bon mikolo relation eza te ozalaka kaka façon ba tolérer ba tolérer pe mabe te mais nyonso ezaka na l'amiable. Mais ba mama oyo bakufela mibaka na ba porte lopango soki ofuti ye te akovivre wapi ezali mais ba mama mpe batya ba locataire panzi te mpo bato bafutama te surtout ba awa sikoyo moto akangami na ndako mpo na corona soki ebulo te soki kofuta afuta ata na mwa la moitié ekozala mwa bien so ngai nakamaka mpe bamama lopango ya kisasa na bapapa lopango yo oza kolo ndako Moto apesi garantie na ye ya 6 mois 8 mois soki alobi kaka mois oyo nakopesa te kata na garantie ekomaka problème on dirait na comprendre te ezalaka nini mbongo na ye asimbisa yo alobi longola mwa moko ekomi kaka soki mpe abisongisela ye otena luka tya motu tala toza na mentalité moko kozala locataire azoba te soki eh, garantie na ezali botya mwa mal à l'aise te mais boyebaka mpe nde Problème ezali awa na mokili oyo toza mutu tout azo répondre invitation ya mokili solo base ndenge eza soki oza tata lopango kotiaka locataire mbamba te quelque soit soki azofutela koma neti mowumbu tomonaka mutu mosusu a retard ya 2 jours apamba mutu azokomba na 5 heures kaka na mutu aporte ya, ya locataire eh, ndako na ngai ete ezalaka mabe mutu moko atakofandela ofele tala Yeba pasi oyo ezalaka na baninga po comprendre. Mama soki oleki na difficulté te omona batu pamba. Leka na vie ya challenge, nyokwama po omona pasi ya batu. Et puis soki pe onyokwami ozui kozala boboto eleka te po bakoseko lisusu. Kabambe na ekenge eleka oyo nayo biso verite. Yo olingi olekisa Nzambe, boboto na olingi eleka ya Nzambe. Eh. Loko futa ndako 50 dollars, ozui cope moko ya 100 dollars, bozalaka 4, faut même bango 4 na cope. Bozwa 25 25 na perte na manka. Okomi osepelisi bango mobimi na fautif mozwi lokumu mema mutu moko ntango ozo meme na kopi te kopo na memi yo ya kopi na ngai mokozwa kaka yo oyebi opesi ye 25 yo ozwi 75 ntango bokozonga bato botikaki mibale bopesi bango batike. Ntango yo okende kofuti mbongo ya ndako, ozwi na ya kolia, naopesa schéma. Komema vie na loyenge te. Bato combien de yaya babima bapiake likolo kosungaka baleki. Mosala moko ozwa baleki baza kotya kopanzi likolo soki omika le 30 yaya yaya. Or yo oza na foyer na bana mpo futela progresser. Souci ke naza ya liboso na aider bango. Nzoka ntango ozopesaka bango, ntango vino ekotelema bango babeti bakope nango na nsima bazwi bangindi boko yaya wana azalaki zoba. Azwa mbongo banda kala ma progressaka te. Or boleke ebele botyaki kaka moya bamata eza bozobendaka lokola moto akangami na ndobo afile. Ntango ya tikali piakele bino boresi resi oya na biso angindaka depuis kala mais zoba amataka te. Or nanyokama mpona kosunga bino baleki ya lelo, sala attention. Soki omoni moto asengi yo 10 heure moko opesa ye 5, abundama mpe na 5, sinon te na bikabaka bokoforme bagoigoi mpo tie vi kaka. Nazopesa baschéma mikolo oyo kwata meme bana fo kotalaka nombre. Soki oboti 3 bana 4 5, kotia bango cours formation militaire. Oui, chaque jeudi tia rouge banguba lokola edinde baya likolo lukama pa kokauka to bafuti pesa bango. Mwana akolia ngo na courage, seke mwana moko atotini Angola koya na diamant. So omoni mwana moko alia moke moke asanzi, ata basengi yo congé kotinde te, bolole kufa na ye lobaka yo mikumba na te. Soso comprendre, napesi ba périmètre wana nde baschéma. Vous comprenez, pasteur John? Voilà, pour ça, l'idée pète. Vous avez l'idée, la mune pète. Ne vous Comprenez-moi, s'il vous plaît. Pasteur, Nicolo, toleka par-ci par-là, tinel okota, obima bo détournement, pour détourner. Ba te badétournement ngai nakipaka te mama, mpo ata nalandi yango ekokonsole ngai, me kosikisa ngai makambo ngai naza nango besoin te. Wana eza makambo mosusu, biloko bino bajournaliste bozwaka barapport par-ci par-là mpona kotransmettre bato baye bayeba, mais ngai namona yango badistraction. Donc ngai nakofanda te, nakoyoka lisolo ya mutu mpo na tire leçon, nayoka kaka na mutu ya mokili, mais nakɔtaka na détail akopesaka masolo ya bato mosusu po ata on dirait comme si na focalise ngai na kati. Non, wana otya vie na ngai na retard. Montre ezelaka muntu te na vie, faut toujours kwata. So olingi otya bi na match, katelaka bale avance avant bakata ekomela yo ke yo ozalaka na nsima, bale eleka liboso kotyaka bi te na match. Na vie, katela vie corner. So nano réussir te, kendaka bakopa mike mike, mokolo kotutana nzambe. Namona bato baseke na kopa kopepaka nye e mopepi nye zo barelation eka na wese, mais kaka na kopepaka nye akendaka place moko apepa kutana moto na makili etuta bino. Oyo aza courage, soki abandi kopepa nye aza courage bongo, oyo etikali ameme tititi oyo mpe afungwama na vie, asomba ndako na pale. Bato batanga koleka ye bazangi misala na mayeki na kibuso bana yaki courage, ase retrouve mutu mpe engage bango so bakomosala na bureau na ye mpo afungwisi bapharmacie na makopi na ye. Vie fo oyeba kopointe koya na test na équipe so bazo bato lukaka bali na terro komela pema tika na poso oyelaki mpo bapesa mpasi orenye ndenge vie eza yo oza wapi na te. So ozo comprendre ate umeli opianga raison yo mati bajoueur oyo barenye makasi batiaka bilere nyonso na match heure moko bima lokola aza te, mais papa ya coup de tête. Schéma oze na vie, kanga matoi, biyoka yoka, keba kopiaka confiance na famille te. Soki oza nango te, bakende okomisa ozoba kotinda ko bitinda landa kote sans fresa okopianga raison oyo nazoyebisa yo. Kotyolaka ndenge oza te mama, soki olukaka ata 100 fois mbala kosaka na yo te. Et puis napesa conseil, linga mobali oyo olingi na vérité. Napesa idée, okozala l'aise ke olinga mobali oyo famille etindi yo mpo aza na 100 francs. Soki omoni makambo mabe, okolela koma mobali te, retour eza na famille. Lelo Kisasa bakomi kotinda bana bango batransfert na bamakambo ya mabala, basalika mpe bien dote yango epema mpo mikolo biso tu tokende bana na mboka. Ngai nakendanga mboka, nalukaka ngai nakoma luka bato bapesaka bacuivre nasasima bacuivre na demi Gécamines, cuivre ya 10 kilo, 1 kilo elanga nasomba yango na 1000 francs. So alinga 5 kilo, nazwi nakeba nango na mboka, mpo na mboka basenga mbongo teka bacuivre, nakeba nanga na mboka te. Nayebi nzela ebele kokóma mboka. Ngai na biso nazwika bwatu, nakoti sese oka topeshe ti mboka. Kokende mboka ya facile, ngai mpo nake mboka eza eloko. Ngai na Kisasa, ngai nakende tala mboka nde kopekisa ngai nakoma te. Ngai na technicien partout, nakeba na ngai na mboka mpo namoni basi ya Kisasa somme ata otieli te, bosola moke moke android. Moto abali, ozosola moto mosusu android, osola na nani te? Napesi schéma, mwasi ya mboka kuta aza bien. Soki obali mwasi ya mboka, oza à l'aise. Soki oye na ye nakobebisa tous les chaînes, otikaka RTNC mpona na information na bafilme ba bonjour, po basi mpe soki batelika théâtre, bafilme ya novelas abebi. Omoni mwasi akobana na mboka naza à l'aise ya notaka RTNC, po RTNC émission na émission, ntango oza barapport ya pays lere nyonso. Chéri, omoni remaniement, tu vois, eza bino te novela asakende otala foge. Donc napesa baschéma awa kwata. Donc mikolo oyo nakokosa bino te, naoluka. Donc mikolo na bandeni comprendre ke loko nalobi po aza na matoi. En tout cas, comprenez-moi, Bolitea, nous sommes presque à la fin de notre tranche réalité kinoise avec le pasteur John Litea Pete. Et ils ont compte avoir même journaliste, hein, comprenez, au moins, il y a Litea, il faut réaction, la pourtant, ah, qui tourne ma bonne mais tozokomisa Nzambe kaka na koseka, mpo babi koseka mpe eza traitement, eza une façon médicament. Te, moi te balobaka nini? Ntango Jésus bakotekala babani, il les écoutait avec plaisir. Mateya, liloba na Nzambe eza place epesaka bato esengo. Évangile eza mpona kodétruire te. Totika baévangile akomonaka mabe lere nyonso na bato mpona koprofiter ndenge peye tie baya ya catch. Tokomisa bango to baza bato ya mababe te. Tous les mutu na desi aza paresseux te. Bato misusu nde azomitika kende bakopa salite te, anyokama mpo azwa mbongo, mais azosila nzoto avant ke koma na mboka. Ni chômeur aza na santé koleka moto azosala, azodiminuer. Makambo mosusu foyebaka te, kotiolaka bato na vie te. Tous les jeunes na Kisasa na mwasi na bana ti tokóma lelo, eza chance. Tala, zwa ata bajeune na pays mosusu, tia bango na Kisasa une semaine, tokuta bango to bamijembiki. Oyo eza kwata kovivre na Congo. Yo mama na challenger, okobima boke na zamba, banyoka nyonso bakóma na bilongi ya mawa. Parce omona nyoka na elongi ya mawa, osanti ke nyoka ngo nalukela ata puku pusa pusa na so ata moke. Omona nyoka pende elongi ya, otala nyoka, nyoka pende elongi ya boye, oyeba misete nyonso bakomi mike mike na mire. Bapuku nyonso bakomi gentil tellement baluki eloko ayiba eza te na ndako, bakomi gentil. Bapuku, bapuku bazalaka mbango, bakomi gentil. Oyo na nini, oyo nini, danger. Mpo make awa eza kwata. Soki oyoki biyokayoka, okotya vino faute. Soki olandi baprophète ya likolo likolo, batiaka bato na distraction, okosimba kisi na biso, bakokosaki o période oyo vie ezosimba oyo te, bakolokuta vie na maka courage neti nga biyoma nasala. Nzambe abaranga te fanto naza yango mpo pe ekoti décadence. Mikolo ya corona kokende wapi? Tous les copes bakangi. Amaki naza na marchandise natie na mesa mpo nateka na korenye mpo moto aza te. Yoyebi schéma te neti mikolo oyo. Fo oyeba, soki na kopa koteka bilamba, okotula luka bakopa babadi baso, okomona ndenge okende ere yango. Bato bakopa basoso, motu moko aza na basoso ebele, aliaka te, jeu de kopesha libanda apuye te. Napesi ka schéma. Mikolo mpe osala attention, papa lupanga akoyiba mosuni na moto, okoseli bato mpo mikolo mokate ekomi partout. Avant kende osukola, kanga ndako na kadena. Papa lupanga alongoi mosuni moko na moto, otunana soki omeki alongoi na garantie mosuni ekaka efe aza batalibanda lupango bakangi. Oyeba awa kwata corona oyo ememi makambo nete soso comprendre. Napesaka baschéma yango wana vraiment base. Nasepeli fort en tout cas. Ok, merci beaucoup et nous sommes à la fin. Je dis toujours un grand merci à bato nyonso balandaka Tete Mujinga. Et pourquoi oublier Nancy Kalombo? Je n'ai pas oublié à celui que j'appelle Mutamba Kalombo. Quand je dis cela, je fais ceci parce que tu es là. Oza yo mo esika olingaka ozala. Je n'ai pas oublié Goti Fuelo Metanga Ndu, esika ozali, papa Ogi Mabila, babisous à toi. Et Pastor John, to clôturer mwa synthèse ya nyonso. Peuple etika na mwa message malgré confinement, po etika na mikolo mike. Toyeba confinement ngo tokende wapi, état d'urgence yango tokende yango jusque où? Te, wana eza makambo ya bato babonga. Bato bazalaka na esengo ya kovanda na vie nde balukaka makambo wana esila. Biso bato bamanka perte eza to daye daye ko nango eyaka, tokende mokili dimo nde ya omona te. Bapiaka nde balukaka liwa. Soki te nakufa na ngai, afila akufaka esaka nini sakana oyo eza kwa te inda na mokate da to na makambo eleki corona na kilo so na corona. Tokende na corona wapi? Tomona corona kwa maladi moko ya jaune nde bato bakufa na corona nde balingi liwa. Yo badego eleka, yoka ebolo bandi ebola na 6 heures, na 6 heures, 9 heures okufi. Oka diarrhée ebola te. Soki diarrhée ngo eza nini? Rougeole, bacholéra. Ozwi diarrhée na 6 heures, 6 heures 30 okufi. Nayoyebisa yo, osanti mpena ke osanti boye kote topemaka eza to sikoyo motema ekomi kote ebima na se, oyebeta motema yeyo zongisa motema sakana. Oyo eza baschéma. Tala bamaladi eleka, tala boye na maladi eleka corona. Yo tala, naseka bino. Oyebi, ndimanga awa kwata kovivre na Congo, fo aza challenger. Ye bango mwana moke na RDC ya 12 ans aza na esprit koleka mondele ya 23 ans. Mwana moke ya 12 ans ya RDC, obenge tindi alongi lipa 200, aotana na maboko ti pelenga lipa so ataki ya 200. Vie naoka loketu pasi mana kende tinda abike averifie kwanti kwe manque eza te, rotide te, périmètre ya vie naoka likolo pasi abike ni bénéfice. Naopesa baschéma eza matala. Oyebi awa te, ozomona bana mike meme bakata kolela échange. Est ce que babeba lelo balela nde babeba kala balela wana kata moko mosusu te? Nzambe apambola vraiment, nalingaka bino makasi. Conclusion kaka ke tola pete base. O 2020 zonga. Numéro na nga 084 75 18 112 mpo na bambote. Napesi bambote na baye nyonso balingaka nga, surtout ndeko na ngai ebwangi yo Priska Estelle. Napesi mbote na ye moko Eric Mbemba, Miguel Zola, sans oublier le consul honoraire de l'Ukraine au Congo, Faustin Ngobeya, batika yo. Sans oublier Mama Lili na Bumbu, mama na nga fanda na umela. Napesi mbote na Virgino papa na Shaul, pe napesi ndeko na lisusu soki tata mama nani na ye tantine Geneviève oyo azalaka na y compris na Montpellier, boumela. Napesi mbote kaka mpona koprofiter pa William Anwana na Strasbourg, médiateur ya tole pete na niveau Europe, umela papa na 14 gosses base. Napesi mbote na bato nyonso balingaka ngai, sans oublier couple Nzinga Sukidi na Caroline du Nord. Napesi mbote na ata yo moko popesa mbote. Napesi mbote na Mimi Ayiko na Afrique du Sud. Napesi mbote na bino nyonso bolingaka tolia pete, sans oublier coach Jusinovic base plus 44 74 24 02 54 37. Tampo te, umela dada. Pe Mel Parfum, yeba parfum en gros, en détail, livraison très rapide. Ye pe plus 33 75 39 030 94 wa mobimba. Vraiment nalela bino tout fort. Na biso ke bosabone na Usine TV Télévision, chaîne na biso yango oyo epa ndeko na biso Jocelyne Moussa. Vraiment base base mpe tukutani mbala nsima. Tolia pete, yo oyebi. Merci beaucoup. Te, kitoko base. Merci beaucoup parce que bozalaki wana ebele, boyoki toli ya pete epai ya pasteur John. Nasirke na mutu apprendre morceau na ye, mutu na mutu azwi parti na ye ya makasi. Bino mo boyoki, boyebi na nsima invité na ngai nalingaka soki kotia bacommentaire mwa mingi te. C'est pour cela je dis toujours merci. Je vous demande de s'abonner massivement. Abonnez, abonnez-vous. Bato bazobenga, bazoloba, baoyeba ndenge kosabonner te. Juste ntango ofongoli video na ozomona awa na mba, omona clic oyo ya rouge oyo eza juste awa, oappuyer wana, tu verras que non, okosabonner non facilement. Je tiens compte ya baremarque na bino e nazali wana mpo na bino, nazotenir compte nango. Nasengaka bino un peu de tolérance. Tozali wana obi malembe malembe malembe, tokokoma esika oyo bino na oyo bino nanga tozoluka tokoma. Je serai toujours là. Je dis merci toujours à mon caméraman et Chadra qui était là. Je n'ai pas oublié mon mutu de libandi, hein, babi bato nyonso balukaka moto na libandi. Junior Lowata aza na ye, bobanga te, kala mingi te bokomona ye. Bango nyonso bazalaka na nimero na nga, nimero na nga telefone eza wana, boretrouve na bastati. Bango nyonso baza mpe na posa nimero na ye, nimero na ye bokomela nga juste inbox, na kotindela bino. Je salue aussi à celui qui, à mon frère qui est devant moi, je dis, il s'appelle encore Moussa Papa na Kenya, azali wana e napesi mpe bambote ebele. Nasengi bino toujours bosabonner massivement, abonnez-vous massivement. Margolangu Sylvain, nabosani te, Jean Diokwa. Je vous aime, à la prochaine.